Mbote lisubandeko balandi ya tokomo wapi ndenge tumesina kokutana kusula masolo ba yimboka kusula masolo ba congolais et le toza toko sa l'émission oyo et ça préparatif ya indépendance ya mboka na biso Congo le 30 juin 1960 le 30 juin 2020 ba congolais nini ya malamu et continue mitu ya ba congolais évolution ya mboka Congo et c'est à niveau nini sur le plan spirituel, sur le plan politique, sur le plan économique, sur le plan commercial, ba plan nyonso tout ba évolution pour la biso Congo. Et puis pour nani ba papa na biso, ba koko na biso, ba olela rato za la pays indépendant, tous indépendance on pour nani. Lelo oyo na asi mokolo mwa lobby, to rozula bino attention, to be ka lelo. To rozula bino makanise ba politique, makanise ba congolais ba jeune, ba pesa biso ba idée. Makanisi na bango na mboka na biso Congo na ebisino déjà le 30 juin 1960 le 30 juin 2020 Congo na biso nini oya malonga mboka na biso esali évolution ezalité sur le plan économique politique nyonso tout mais comme te ebisaka bino banda kala ke congolais nyonso oya azana makanisa malamu pona mboka na Congo oya azana ba idée biso to komo api to komemae et pas na binote bien de bolandaka biso po yebike awa makambo ya solo ya réel ndele ka to ko sakate to ko memela bien bo yoka bo mona soka sala ka produit bo ngona ba produit wana soka basa na message mo ka makasi ya kopesa po na mboka na Congo to ko yela bino bo landa message wazo pesa bo tala bo sabitude est-ce que message eza solo ezo ko concorder na makambo mboka ezo ko leka to yango te mokolo malelo na ya mebino pasteur moko ya mboka Congo. Il y a le biais de un message oyo nzamba pesi asulula na bandeko na ye ba congolais ba imboka yango mokolo malelo na zanga moruti na zala yelongo na loka assez présenté et puis to me retenir moi mais tout na mi balemi ça tout na payé apesa biso prophétie yango o azupu na mboka Congo eza ndenge nini le longue pe nini mboka biso ko tambola na prophétie wana mwana mboka mbote papa Didier bonne santé. Santé vraiment kolongono na lingala madame. OK, na lingi o expliquer ba imboka kombo na yo nani et puis nini peut même la platine biso to comme wapi. Na ça pour ça que ça nini. Merci papa Didier. Na bingami na kombo ya pasteur Mathieu Maswaku. Précisément na nazo sala musala nzambe na changu. Eloko ememinga awa je crois moi tango mokie ndenge mboka eza kotambola toza moko oyo biso na niveau ecclésiastique c'est-à-dire niveau sacerdoce toko na bonzambe nzamba zanga te koloba papa Didier ce totali même ba kambi mboka uta kalato na kati na biblia okomona ba kambi ona bazalaki toujours à côté na basali ya nzambe et mboka oyo za nzambo ayebi. Mais tous les messages moko nzamba le biso pendant le 30 juin oyo surtout tous qui ndé au moins na 60 ans donc soixantenaire il y a biso ba congolais et nzamba telemi kotala lolenge tozwa indépendance tilelo lolenge tozali kolela konyo kwa nanu vraiment tozwa indépendance wana réalité na plan de son ngoloba awa économique spirituel commercial politique tout oyo ezali ke ndenge mboka ekoki kotambola nanu vraiment tozwi bosomi nango te mais kolela bana Congo nzambe aye kolobela biso na retraite moko tozalaki nango ke ekomi tango oyo na soixantenaire oyo nzambe atie lisu na ye na kati na mboka Congo. Pourquoi liboso peuple congolais so bokolanda ngai nzambe na nyonso eleki azali kokipe biso te nzambe azali kotala biso te. Mais cette fois-ci, je retourne à Baluki, Natala Sikoyo Likambo, ya Baemboka Congo. Pour Nanini Kolele Kimingi. Parce que après 21e siècle, il fallait le monde entier, bakwa kozwe loko moka motuya na mboka Congo. Mais cela ne tient pas. Et Nzambe atali saki ngai, mosali na ye, tozalaki na mabondeli na bana, ko bondela pona mboka, ko bondela pona ba famille na biso. Quelque part, Nzamba ikotali sa biso. Il y a cela une semaine passée. Comment on a ba militaire ebelé baza ko tambola. Ezaki donc na groupe à groupe otobenga lokola bataillon baza ko tambola, bazo tambola ba arme, bazo kene vraiment à guerre.
et qui ba bataille et nzambe kotalisanga à côté peuple bazokima ba militaire wana ba mosusu ba kokweyaka na kati ya ba carnivore omona lokole bukaniye papa Didier omona ba mosusu nzambe atalisi ngai ba kokima boye mutukeye beti ba kufi ba mosusu ba kokweyaka na ba ravese ba lubwaku ba mosusu ba kokima bazokolela y avec des désordres batu na matanga et nzambe atalisi du coup na troisième page na komona moto moko grand géant molai ya telemi abani koya apesi mokongo pa baza kokima bato bazokima abani confronter ba militaire bazali koya ye baza koya tellement zaki les géants agange stop ache loboko na ya droite abino botelema tango ba telemi et soudain comme bazaki géant bango moso batomoli misu likolo moto wana chaki loboko na poche papa Didier ache loboko na poche ndi abimisi ya liboso $10 apesi na bataillon wana ezalaki moto aki meneur de troupes aki liboso yemo akamasi $10 apesi ache losusu loboko na poche na ye tant bazo kitsa parce que mokuse yaki molai ache loboko bimaki 10 000 francs congolais apesi bango ya misata ache loboko lisusu aye abimisi 1000 francs congolais apesi bango pe ya suka 4e fois achaki loboko abimisi yaki $100 azu apesi bango pe apesi ordre alobi allez retournez-vous bo baluka bozonga bo continuer soumission bo baluka bozonga et si na futi bo baluka bozonga nde ba bataillon na ba groupe ba militaire rebelle na moto na bango bani bani ko baluka ti bani ko zonga côté bazali koya après nzambe kotalisa na 4e page abaluki moto ngo les géants abali kotala bato ba kokima kaka ndabeli non stop botelema venez vers ko ben boya directement bato ba kokima na précipitation ko soba kolela ya liboso na munu ba koya ki na carnaval buka na ki lokolo ya bimi na kata carnaval lokolo et se redressa zone normale ba imi tuke tout aki ba kokufa ba bani ko zonga envie ba koya ki na lubwaku na kati ya rava mulai na ko mona bazo matisa bango lokolo na ralenti bo ba mati bazongi donc système abato zonga ki normal ba ni ko beta maboko ko yembela nzambe ba poussa un type na les géants sikoyo motango nzambe atalisi ngai miso ko ngale éclairage vraiment lokola moi e ko beta bato moko miso bazo ko beta maboko nde nzambe aye ko lobela ngai tango na ngai koki yebisa bana Congo tango na ngai koki pourquoi na moni kolela na bango soki na bwaka ki bango na kipaki bango te cette fois-ci na baluki ngai na futi nyongo baye batata na bango bakoko na bango baleo balekaki liboso basalaki mabe motema na nga nzambe ezali kotala ba congolais te mais cette fois-ci ngai moko na telemi na futi prix wana pe ezalaki ke babongisaki yebisela nga bana nga mboka Congo pe bana na nga libota na nga babongisaki ete mboka Congo ekota lisusu na kati ya ravin moko lubwaku ya 20 ans ya souffrance ya makasi koleka mais kati na bango eza na mwana moko na kati na mboka Congo nde losambo na ye kolela na ye ebetinga motema na baluki ngai nzambe na tala ba congolais pe na bali koyebisa ba congolais na nzela ya mosali na nga wana te esengeli bosala bato malamu esengeli bosunga bato po bato baza kolela ngai nzambe na zui décision na sunga ete bana Congo. Voilà pourquoi papa motema nzambe aye kopesa biso na Joël chapitre 2 verset nango 12 à verset 19 nzambe aye koloba boye yebisa baye Congo ngai nzambe na bwaka kibango sikoyo baye epai na ngai bazonga au peuple congolais libota ya Congo na domaine nyonso oyo mboka na biso toza kolelela nzamba lobi boye tozonga na makolo na ye tozonga biso na makolo avec sincérité kobanda mutu kino na se na domaine nyonso salaka biso basambeli biso basali na nzambe ba ya politique ba donc ba profession nyonso na dimension so mosala za ko sala mutu nyonso nzamba interpeller biso tozonge pai na ye tolongwa culpabilité condamnation ya mabe kala kalisala omboke kobonga te basala kabwe nzamba lobi afuti nyongo wana sikoyo azimo kana telemi aye kopesa verset mibale papa Didier Zacharie chapitre nango 8 verset 9 kino na verset nango 20
mais insister dans verset 11. Dans verset 11 à lobby. Ceux qui n'acquittent pas qui bateau mosusu, natala qui ba mosusu, ba mboka mosusu, ba nation mosusu, natika qui bino, mais si qu'on a baloki, na yiko qui peut bino. Ceux qui bilanga na bino, bosala qui et botaki te. Ceux qui muta musala, sala qui musala musala futa qui était. Ceux qui muta bilanga, sala qui bilanga futa qui était. Monta kokota ko bima ki mezala qui te. Te, si qu'on a nzambe na yiko tala bino. Boko lona, boko buka malamu. Boko sala, boko zali futi na bino. Boko tambola, botambola nde malamu. Nzamba lobi soki bozalaki na kati ya malédiction libota na ngai bana Congo mais nzambe na longoli malédiction komi bénédiction et nzamba insisté toloba bosolo tolingana pe tosalisa tolukate mitema na biso totutisa baninga mo mosusu toloba vérité oyo nzamba lobaki na yebisa bana Congo pe nkolo aye koloba mwana nanga kenge pesa message oyo mais loko interpeller nga loko na ye kokoma et pas ya bino awa ba tokomi wapi papa Didier nazu message ça fait une semaine na bana nanga to yakina kati mabondeli to lobaki nazu ba interpellation mususu ya bana mususu ba uti mo c'était pas posa na message il faut loba na okipaki te bon na pona nga na zoeka église bana nanga moko mais ça m'a étonné ça fait 3 jours nzamba bani ko lobela so si to kini komona mosali na ye moko na kombo ya Tambwe Eliezer ndeye akamata message oyo ayebisa libote ya Congo ndeye nzambe mutabane kote ya ba Congolais akoti na motema na ye abani koyebisa ba Congolais bazonga basi to salisana to lingana ndeza souci ya nzambe pona motema ya bana Congo kozwa souci ya moto na motema ezalaki te mais nzambe alingi to bongo la motema abana kolobela biso na nzela mosali na ye sama étonné Tambwe Eliezer na kanisa ki mosali ya nzambe ngana luki na luki c'était que hier le dimanche papa Didier vers 12h nzamba yeko pesa biso ke honorable Eliezer Tambwe na tuni bana oh est-ce que honorable Eliezer comment va Tambwe babi oui c'est ah bon si c'est comme ça le message eza ponaye vraiment nous avons prié Dieu to bondeli nzamba lobi ki ekomi tango oya mibale pona honorable abibo konebisa mosali na ngai ngamutu na cheke na motema likambo wana pe baya Congo ba libanda mboka bana kati ya mboka Congo motema nzambe esimbami epa ya mosali na ye nde ko azotalisa biso nzambe mutu aza na nzela na ye pourquoi ko assister bato ko salisa bato ko linga bato nde souci ya nzambe ya wana porte oyo Congo ekobima na kati ya pasi mais soki tokoloka ba intérêt na biso te bato babongisi pona ba intérêt na bango bakodisa mboka Congo na kati ya misère ya 20 ans elobi nzambe alors na indépendance c'est-à-dire bosomi liberté à Congo ezaka moko tolingana tozonga tosalisana ok tolingana tozonga tozala ba moko tosalisana yes, message soki wana pona kina mo mituna mibale misato ba Congolais ba comprendre makambo nyonso le to kosolana magi ba zu déjà prophétie ou expliquer bango large makambo yo monaki moniseli na yo to na mituna motuna papa ok na ina yeba motuna nzambe na yo kindengo pesi révélation na yo lobi ndenge nzamba talisaki yo mais makambo koloba wana po esalama il faut ba Congolais biso to sala lolenge nini mokolo mwa lobi le 30 juin oko expliquer ba Congolais tu wana na biso. Ok merci vraiment nzamba lobi boye papa Didier biso nyonso baye ya Congo baza libanda ya mboka bana kati ya mboka na intérieur yoko yoka ngana lingala yo yoko loba chiluba au transmettre message yo yebi ki Congo transmettre ki Congo oyebi koloba malamu peut-être ndinga na bino Swahili chiluba ki Congo peut-être dialecte ça dit monoka mboka comme ça message c'est-à-dire nzamba lobini lobi le 30 juin ba enyo soit Congo de 6h à 18h tozonga na makolo na tous en état jeune to kila bilei banda 6h ti 18h na bana na babota ba famille na biso peto lele pa ina nzambe ke nzambe pasi oyo mokili komi koloba nzambe oza wapi tango tokolela bongo peto ebisa nzambe ke nkolo to mizongi pa ina yo lokola nani papa to tiki mabe na biso to ndimi to koma eloko moko na mboka Congo. Vous se rappelez encore papa Didier pona kosuka nzamba simbaka pe
Qu'est-ce qu'on a ces réponses à paix? Papa n'a biso Mobutu à l'époque. Papa bo moko, mama bo moko, ekolo bo, c'est ça bana Congo. To zonga ne loko wana. To salisa na to lingana. Penzamba lobi na suka lo sambo. Alobi li moto nyos. Pona ko bima na kati ya bosomi indépendance réelle papa Didier. Kola lobi na 1 Samuel chapitre 7 verset 9 à 10. Baïba koya ba luka ba kotisa Congo na lobuku na lubwako. Nzambe yemo ka hôtel makobundela biso comment na mabota na ba famille. Tout ça ba réalité belé. Mais yoka nzamba lobi boy. Tango toko sala jeune lobi na suka jeune. Kamata offrande moko. Oyebi mosali ya nzambe. Yo zali moto ya musulman, protestant, différents églises au Sambelaka. Yo moni motema malpona spécial motema sala acte. Luka mosala nzambe zani confiance, Luka borfelin si kozali même na libanda mboka na poto, Luka bayeba nyoko maka, bimisa iloko moko na ndako na yo sala acte ya kopesa moninga. Ce qui papa sala nzambe kono pesa ba sambela pona yo. Ce que mona baya pasi kino pesa ta moto moko. Bisika nyoso yo zali. Bimisa iloko moko. Oye uti na motema na yo pe oyo zana yango possibilité na yo. Ata sans fond. Yo bimisa sala yango. Ndi yango kosomba biso na bilakeli mabe ya bokauki ya pasi. Ndi acte ya motema kozonga na bisika moko et kozonga na mitema na biso Congo tufu. OK pasteur, ceux qui ba congolais na kata mboka Congo ba pe mingi ba na semi ba doute méthodique aux tanga na pédagogie na classe. Bali ko tsa ba tembe mingi. Ceux qui ba congolais ba kolanda biso mingi na bango ba sali yango te. Est-ce que mboka na biso Congo et kozonga lisusu sima to kende liboso? Eloko ezali awa papa nzamba telemi pona Congo. Ce qui totali okomona alobi malamu ye muka kotelema kozo en charge. Toyebi tolobaka. To banza moke tozonga ngana kundima. Nzamba yoka ki souci ya libota moko ya babengi Ninive. Atinda mosali na ye Jonas. Akima kiango. Menzamba tine kaka Jonas andima kiteke ese ba kobongola motema. Ça dit nzambe mutasima ka motema bato. Bayeba ko ndima te. Porte baza ko mitala bango. Mais pona yo papa Didier pona ngai. Ceux qui na zongi total nzamba lobi ke mosali na ye. Moi je n'ai pas créé. Na bi honorable. Mais étant comme singa que nzamba yebisinga ke c'est mon serviteur. Ça dit ceux qui ngana teyaka. Yé penza mazu sala ina ndenge na. Yo pe pas Didier o sabe musala nzambe na domaine nzamba pesi. Oui, alors donc makuna pona nini kaka nzambe na kosambela ba recherche oyo ko sala ko lukandenge message ko bimana miso abatu ala kiso kaka mwana somi ekolo Congo ndeko Eliezer Tambo ba misusu bazala kite tant au moins na liste abatu wana yena zaki mutali boso to mutakatika te natikali koyoka kombo ya Tambo Eliezer mosali nanga ngai lokola mosala nzambe na bala to ko luka nani mosali ya nzambe o to kopesa message oyo pasteur nani mais tango nde lobi dimanche nzambe ya kolobela biso honorable na tuni bana on a bika honorable Eliezer comme on est musu ba préciser na ke Tambwe c'est alors nzamba tunisa me buto alelo ke te mona azaki kolobela mboka Congo omoni misala oyo mosali na nzambe c'est-à-dire papa honorable ko sala ko assister bato ce n'est pas lui nzamba comme dia kolobela tala esika oyo boko bimina le yango po bosomi na kati ya mboka ba acte ko sala et nzamba lobi ke a continuer bongo nzamba ko simba mitema batu ebele oyo bakolanda nga bakoyoka basimba mipe libanda mboka ta na mboka bako soutenir ye misala oyo kokende nzela kokangwa pe bato mosusu lobi wana yene ko répondre yo nzamba lobi ke bato mitema mabe bakotelema bakobundisa ye mais comme siko tangwa nzambe bakosimba ete nde biso basambeli biso basali nzambe na bayeba koyoka biso bata politique bato no solo lenge bozali porte ya Congo kobima linga munde kona yo oyo zana ngo salisa ndeko na yo koma motema malamu pa ndeko na yo nde nzamba lekaki na nzela mosali na ye. OK, so balingi bazo moto na nzambe ba ko place nini église etonga ezali na quartier nini na balabala nini moi contact so bazo moto na nzambe bazo à large ya vision ya maloba prophétie oyo ko pesa ndenge mboka na biso ko kende. OK, merci. Pour na kozwanga pasteur Mathieu naza église parole vivante naza mwana ya pasteur Albert Ngongo na tchangu précisément na Masina église ezali pa papa nanga na avenue Mobongo numéro 66 quartier 5 Mapela okiti commune na Masina to Bekatef pasteur Ngonga yebani ngasi ko nazali kosala assemblée na biso ya Njil naza na avenue Ludis numéro 11 esika église ezali soki bato ba yesika wana bakokuta ngai elongo na bana
toko partager même sur bakuti pasteur nanga na adresse na PC au numéro o bako kozwanga pona ko benga biso vraiment c'est apolitique za makama bonzambe s'il vous plaît avec beaucoup de respect nzambe azana posa Congo ana posa tango to telema Congo to kende liboso yaka to sima to sambela zwanga na numéro oyo 085 31 88 091 ko bandela 085 31 88 091. OK. Vraiment, wana komona nga papa Didier. Merci de ton debout de motina nzambe lelo autre biso bande spécial 30 juin. Et tout ça bande on émission na yo mokolo malelo après le but on continuer na bande ko ba jeune ba politicien ba pasteur après mususu te évolution mboka na biso sur le plan spirituel mboka o ils ont progressé sur le plan politique et comme wapi sur le plan économique te évolution ya mboka na biso Congo depuis 1960 le 30 juin. Le 30 juin 2020 mboka na biso Congo Soixantenaire. Ah, soixantenaire eko kende wapi nini pe ya malonga nini pe oyo pour te senga indépendance non biso ba congolais ba du mwendo te senga dos la indépendance na mindele maele ko déjà on sa mituka ya on sa biloko nyonso nini oyo to sali na 60 ans nyonso to wana ya to évoluer C'est ça papa Didier eloko moko salamité. Yango soki eloko ezali ko salama mais nzamba lobi te indépendance réelle. C'est-à-dire nzamba tika kibiso. Nzamba tika kibiso yango baluki tour lobi ke te na kipe bango. OK, merci bandeko balandi to komo wapi to komina suka makama le mumela radio émission o ezali to kita na terrain to zwa bino ba yimboka ba congolais 60 ans yango après indépendance mboka na biso Congo nini ya malonga o etamboli na mboka na biso Congo sur le plan politique économie nyonso na mentalité changement de mentalité est-ce que changement ezali to zaka répétition kasafu ba kei ezongi Mobutu akei Moussa Leroy Désiré Kabila akei Joseph Kabila akei Félix Antoine Tshisekedi de yeyo akokende mboka ngo tozo bandaka eloko moko crise dialogue to tozo évoluer à solo po awa yango tozo kende dialogue kala mingi ta tozo kende nango ndenge bandaka kaka o kasafu alongoli Lumumba alongoli kasafu makambo esa malelo ba congolais histoire wana se répéter na mitu da biso po biso kaza jeune non dans se référer na mikanda oyo komama makambo esa malelo la Congo 1960 loko moko zo na mitu na biso te 1957 58 60 62 65 nini ezo na mitu na biso to kende na compteur à 0 netg yango yo passer à lobby le 30 juin 1960 le 30 juin 2020 congolais nini évoluer na mboka na biso Congo tant mondela rotala Congo na Belgique na roi akotela mboka na biso Congo azoseka akolela to akolela tango peut-être David Livingstone to Listaley akotela Congo place azali azoseka to azolela to suki a ezaka une partie remise mais lobby ne boko suite et fin tikete kimi akolonzambe ezala na maboti na bino ndeto kutema komalobi